Shiraton TV, la chaîne d'excellence. Shiraton TV, abonnez-vous. Abonnez-vous, abonnez-vous. Oui, bien bonjour à vous tous qui me suivez à ces nets moments, hein, avec moi, la fille du maréchal, mon Ankoyazan Koy, comme je le dis toujours, j'ai toujours l'habitude de le dire parce que, hein, et la vérité, la vérité, et puis, et la réalité, parce que réalité et l'équipe vérité n'a puissance, quoi. Je suis là. Na émission nabino sexe et pratique il y a les lots na libino lisolo mo akitoko lisolo mo penza ya lengi ya goût, hein, comme le dit toujours bijou Tawaba que je salue depuis l'Angola. Jonathan Tawaba, je vous salue, hein, famille moro bien et botaba na boto si bana mo mayele quoi. Et je dis aussi un grand merci à mon boss, un grand merci au docteur Chirac, mon tout moro bien, donc son dans le bazar mon tout bien parce que ça mon tout bien monter ma bonne zambé quoi. Donc c'est comme ça, hein, c'est comme ça, son mon a bien bandi marakaka. Et je dis un grand merci et je salue derrière la caméra Francis, l'euro dans l'ombre quoi, l'euro dans l'ombre, hein, ba image et tout ça, ba image ndi mama, ba image kitoko, ba image bien, ba image lengi pour na opesa rabino bisengo toujours na sexe et pratique mon kolalelo vraiment, hein, ba papa ba loba kité maman yo lobi ba position maman moko papa moko abenga bisinga maman ngako tout problème na ngako et ça non problème ma position té mais ils a problème que na zande na peni ya muki. Donc position yo so na ko banda na ngango so kindeni so ko na mandosa karaté ezo simba te yango wana lelo na eli ba papa solution kaka ba oyo bazana ngo ya mikete ba bazana na eli mobali nyonso solution parce que to lo bango toujours na kotika jamais pe ko lembaka jamais ko lo bango que na Shiraton, hein, toko sechaka jamais. Donc na ko sechaka tenga la fille du maréchal Falan Matondo na ko sechaka jamais. Donc comme je vous le dis, ndengeza wana et pas papa na biso to mona ka basi musulelo moi si mususo bio tengai na linganga nga mobali ote parce que azana peni ya mukie na lingi nga oyo ya munene mususo bio tenga na linganga nga ya mukie, ça dépend ya mutu na mutu nde ba toujours les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Les goûts et les couleurs ne se discutent pas parce que zara on peut mon cas ko ba musala quoi nde ba ko ba musala zara na mo elengi moko boye. Donc c'est ça pour nous satisfaire maman eza marambo ebele oui eza pene loko efanti libala parce que muto akomelinga lelo eza mutu moko o libala na lelo ekufi pourquoi parce que moi si akendaki abimi libanda indi bafansi famille batsololia eza nini obo ndenge eza boye na lingi na ngati donc tinga na bima libanda eza po mobali na nga aza na peni mokie problème na ende yango wana mais sikonga na yepona sunga na papa wana yango wana ekozalaka bien makasi, hein, boza pene bele bo sabonaka bo s'abonner ebele bo aimer bo cliquer na cloche pour que boza ka bato liboso boza ka ba information bato liboso boza ka ba notification émission botala ka bato liboso boza ka ba le premier quoi. Et en plus, hein, ceux qui na commentaire na yo commis problème na yo loko ezo déranger yo nga na ebisaka bino nga na sechakate parce que na kota na bazamba na kota ba partout quoi pona sunga bino na sunga papa ba sunga ba mama ana fandi sa mabala masolo mabala efanda kitoko makasi. Donc toko ba liso na biso na temps normal na ndenge normalité likambo ezali peni ya mutu ya mobali na érection normalement ezaka na 13 cm ce qui est en érection. Et puis conseil moko na kopesa ba papa so ki ndeti olobi na mesurer peni nanga kozwa latite parce que ça c'est mesure faut yeba na yebi kende na oloba boy ba papa na ba maman bosimbi déjà ba biki nga na linga bo simba ba biki na bino bosimbi ba papier bosimbi ba kay bosimbi ba carnet parce que eloko eza makamo boy eza cuisine interne dès quand na loba ki moi si to mobile eza ka beauté te eza ka maloba te mais eza pe cuisine wana bilubu ya mboka o bakoko batika oyo ezokabola mabala oyo ezobongisa mabala yango wana parce que koza no kitoko pesa anonga mbongo mais ta ndeti papa lelo mobali azana nyonso azangi ne eloko te
mais moi c'est quel libanda pour nini oh bino ko ben peut-être lo mukie mais kuna musala et ça m'a bien té papa lobi azana ngo ya mukie mais papa na nga wana ya mukie wana lelonga na osungao donc bino pe ba bozalo ko papa bozalo ko papa oyo abeninga nga pe lelo na osunga bino ba boza na bandaku boza na ba problème na ba mabala na bandaku na bino vraiment fala na tonda za wana nazaka na ba conseil te mais nazana ba produit ko sunga bino nazana ba astuce o ko sunga bino o ko komisa bino penza na ba 7e ciel o ko sa ki ba mabala na bino efanda o ko sa ki te ata kutango dégoûta ki maman bité ye tenga fona ki so deuxième femme libala pe ezongi donc quand ndé na lobaki na longola ba anti valeur na ki yana konda na nga pena na odunda antivaleur na odunda ba onyoso ba oyana bido moi ki to côté ya salité na kati internet surtout donc sans plus tarder na on loba na ba papa soki ozo mesurer peni na yo ko mesurer ngo na lat te parce que tout le monde a lat ezaka droit lat eza na position na ngo na kaka mais il faut qu'on mesurer en gros na mètre ruban ba mètre ruban était camarade on a ba boutique mètre ruban au batailleur ba salé laka était camarade on a ba boutique était camarade ngo partout ce que vous allez mettre ruban parce que mètre ruban a gumbama aza facilement flexible à Hollanda mouvement et puis erozo mesurer à partir ya wapinde wapi il faut mesurer au bandi na sepenza esika racine ezali au fini on sentir que était ndé na fini mettre riban boé et comme tina muko wana esuka allez au matin on tina suka donc faut oser la pour mon que ça na moyenne vraiment moyenne ya normal to ko loba ezali 13 cm. Moyenne normale, na érection, sous une érection. Et puis, ceux qui sont en repos, il faut en 8 à 9 cm. Ceux qui sont en repos. Donc, si on a mesuré, papa, il y a marqué sur les fans de Talanga, ceux qui ont silicia, noté que non, il y a des silici, ceux qui ont une érection, on a mesuré, il faut en 15 cm. Ceux qui sont en repos, il faut en 8 à 9 cm. Voilà, hein, carabisson est topé sa bilingue, quoi. Ya boye bozu wapi ça n'a pas importé te beza ba bio c'est vraiment du bio c'est purement congolais je suis là pour vous aider pour aider papa na maman na bazana Congo bazana Afrique partout bazana poto maintenant oyo eza moins eza que ce que zo mesurer peni na yo eza na 7 cm na érection wana vraiment je vous dis wana eza mukie mais solution eza pe pona bato amikie wana eza mukie ceux qui ont mesuré na érection za 7 na repos eza 5 wana na rolo bakete na penya mukie parce que eza na penyo eza moyenne eza na oyo eza micro no wana penande ya mukie Soko za nango pe ya mukie makasi bongo eza nango problème te que OK ne bato be ba conseiller ka soki pas scientifique OK pas médecin akoyebisa yo okende osala intervention chirurgicale mais eza penza conseiller te bango moko ba opeso ngo be bango moko na ka ande ba koloba kete eza na ba préopération donc eza na ba inconvénient belé je te dis biso ba cause te médecin on a opérera bien kende a opérer opérer comme mon je vous dis okobaki saka 1,5 cm au vaccine et l'autre côté na munene écoute l'autre roya na ngopete na mulaye ezana ka 1,5 cm na oko yo mon ami subo remarquer ngote siko papa nanga na opesa no secret moi mukie la secret na mukie ezanini parce que mon souci eza iloko moi eza psychologique moi si moko boye tellement na lingaka nanga wana na ba pona ba papa bazana libando babali na nte parce que ngana lingana nanga infidélité te contre ma casse donc so yé pena bon to yo kana miso kute kwa ko so na monyo na fundi nanga yo ponga funda nanga na lingana nanga infidélité te donc muto sko yo o aza ya libanda hein papa na ozuno ba engagement te o betara no mipandi partout par-ci par-là ce qui par exemple au yebi kete yanga eza nango moyenne et lo nyoko sala conseil ngana ko pesa yo ce qui peut-être toza na période ya malili sala attention ce qui yebi kena no comme na érection te koluka ko se déshabiller liboso a mwasi wana te parce que musu se uta na mutu tellement ya lingaka ya minene alinga mona munene parce que ça musu pas ane mukie mais ebine musala et
ça me soit un qui ne musala mais les lopes na pona mingi ko sunga ba bazala ngo ya mukie so habité mukie na o e sala nga complexe et mususu ceux qui nazo suba na baninga parce que na ba toilette tout le monde na ba toilette comment les hommes sont non et ça ba ko kuta na sumi balemi ça tout regard moko boy balance ngai na sepelaka nango te peut-être moi sinandi na moni la kae parce que les hommes il y a de ces hommes ba yebi gémissement moko boy habité gémissement au moi sinanga akomi mususu bika ate moi so akosaka na parce que biso kotana to ba jogo kuna to koma kuna pena kotana pe to koma kana biso mais lelo na epona aider bino ba papa pona likambu oyo ya peni ya mukie sikoyo eloko ezana ezanini d'abord na déconseiller bino formellement na déconseiller bino ba intervention chirurgicale et puis na yebisi bino que pénoplastie oui le mot approprié on a pénoplastie eza déconseillé parce que à part que ba kisaka 1,5 cm et comme même infection et même infection parce que on a commis plus fragile et puis on commis na ba moi ba bangi moko boye ba bino mo ba miki ba opekisa et comme passe pour na yo je t'assure je te jure et comme final le que ne ba bendo ba pu ba bendi ba tofina ba bloque belé donc ezala penza kitoko mingité ezala kitoko mingité o sepela na ngote et lo mususu ya mi balé ko éviter ko koma na libumu oui na koya nanga munene mais papa koya munene za un problème parce que moi si na peut-être na linga mobali nanga koma munene parce que ba si bino bolobaka moi c'est ebelo kwa lingité mais moi c'est ebelo kwa lingi yeba ndeko bongisango comme ils sont rendés bien donc moi si me so ate chérie na besoin ya moi munene moi musuni po ezaka nango na salo plaisir pour wa moi si nanga na lingi yo wa mobali nanga na lingi yo c'est comme ça entre les hommes on se complète c'est comme ça sikoyo na temps des années yaka no munene éviter siko ya libumu makasi parce que au fur et à mesure libumu no ezo ya munene penye ezo konta ezo ya munene penye ezo konta wana siko ozonyo kola muninga onyo kola muninga parce que ba position mususu akokate okokango pete yo moko omona kaka okoti obimi donc osaka lokwa ba obenga okoti ka boy protifle bimi ka yo moko et ça ya sengote c'est pesa muninga te na oseka nga papa te paza na ya mukie mena zoi na ye penza lelo nga moko penza na bi même c'est bino tsana comme que non na koyela bino ba astuce na bino ba remède parce que nga loba nga pamba te ndeka ba loba toujours et puis ba loba kala que loba ça la sala rien mais ça sexe et pratique. Sexe et pratique, ça veut dire que na ko démontrer bino comment faire, na eli bino ba solution, na eli bino li solo, na suki na li solo te, na la solution. Hein, là vraiment, je salue encore et toujours Tite Madilou, Annie, maman et Vinciane Madilou, maman Annie, plus de respect, vraiment respect, je te dis un grand bonjour. Hein, Armand Wangler, Ozo Kati, l'artiste Wangler, vraiment, je sais que j'espère que le message passe bien. Bijou Tawaba, hein, Bilenga Boye, la fille du maréchal, Bozoua, puis plus du bio, quoi, plus du bio. Et voilà, Nabane Koloba. Pour éviter, on chose on déjà péni nous rendons à moquer. Attaque tout ces amonene, éviter qu'on y a libumu. Bah astuce pe ya libumwana na kopé sango, na kopé ça peut un inconvénient et pourquoi libumwana et ko déranger bino na moment il y a rapport sexuel. Je vais vous aider pour ça. Nazaona pena pona bino elonga na osenga mingi atato komaka boye abonnez-vous vous abonnez bozo komelanga ba message ya ba o ezo préoccupé bino au monde ram comme sous to beti di solo no peut to solution pourquoi pas parce que nganaye na aider bino Shiraton et la rabino toujours un plus donc relation zo ba ki ça un plus ko ba kabona na ngoti relation et ça un plus bazala nango kaka le quoi relation falana maton de la fille du maréchal na Shiraton avec mon boss le docteur Chirac vraiment hein talara bananae je vous explique non peut sabino explication oeza scientifique purement scientifique pour mon agina moi na papa quoi le docteur Chirac hein mutumoro bien makasi. Là, sans plus tarder,
vraiment nazo koba na lisolo nanga papa nangai oyo akomi alobi que non peni na ye eza muke ebomi libala lelo vraiment na opesa conseil yo mama oyebi ko pikima e papa opo peni eza muke zonga na parce que nga na ye na solution zonga pena ki mano mbangu parce que solution nga na ye nango mwasi akota na obima sute mwasi akota na kokane so obima te pe ya bobunda wa pene simba sute olinga okabola te parce que nga na opesa solution marambo na nyonso. On peut essayer vraiment solution. À part ça, il faut que maman lelo ouais kala peut-être ote mon mobali il faut pas que là ta sous-vêtements pamba les autres nani peigner les autres qui de gauche à droite les autres comme moulai c'est faux et archi faux. Na moni médecine elobi yango te na moni recherche mon côté ou elobi yango moi j'ai des sources fiables je vous dis. Na ya kakana lo babiloba lo bate mon frère vraiment yo la tanora sous-vêtements nous normal placer ngo ka ningo placer ngo normal yo kelanga ka conseil na ngana li bumumunene te ko éviter surtout ce que ça na stress éviter que se déshabiller na miso ya moi c'est surtout moi psychologiquement pour naie sexe munene ndé eza normal sikoyo naie avant na kota na pratique na lelo na lo bananu côté ya papa oyo ba zana ba sexe amitié ce qui rolinga ko c'est l'astuce na ngate na on peut siko solution mususu eza nini avant au passer pendant moi sinayo il faut oluka vraiment zala makasi na oyo ba notion préliminaire oui ça préliminaire eza nini wana tokokendaka tokoyaka nango sima. Hein? Comment caresser, comment ceci, cela, wana tokoyaka. Mais on a so kaka vraiment na opesa yango en détail na opesa yango kaka en long et en large simplement. Na loba vraiment il faut oser attendre parce que les plaisirs ne se captent pas simplement aux pénétrations. Et ça quand tu es au quotidien non. D'ailleurs, plaisir, il y a ma casse. Et ça, quand tu caresses bien, tu embrasses bien. Quand tu caresses bien, tu embrasses bien. Donc, voilà déjà, je t'assure, je te jure que si on a pénétré, tu as ça dans 10 minutes pour verser, tu as ça dans 15. Voilà, au sentir que t'es, moi c'est ça commis. Parce que quand tu caresses, il y a déjà zoko, voilà, déjà il y a déjà commis d'accord les bayo yo kotika aussi makam et sili. Il faut d'abord que ça la bon parce que déjà un exemple en cas si ata yo koto zana muke au sentir yangote. À sentir nangote et à part ça ozo salango eza na ba position o eza plus facile vraiment on peut ça nabi que dernièrement to ba position mais on peut ce position ko nyokola nango pena mi mama te za kete lobi nango si mama ko tele maté mama ko lambelote donc la position loko o ya comment dirais-je, il y a maman peut-être à se mettre à quatre pattes. On a pour la moto à peine mouki et aux facile parce que no bima nangote et position surtout mingi position au moins pendant l'examen papa n'est beaucoup tricher position pour que maman a la satisfaite pour que peut-être moi si on a remarqué que aux amouki mingi maman a la likolo yo za anase eza ya kufana eza ya kulala. Wana conseil na opesa pona papa wa na za mukie koyeba musala nde na ero za mukie yango wana koyeba musala na ero za mukie penza yango wana donc wana nde za bilubu na biso lelo donc pona ko lakisa bino marambo bien et puis non lancer défi mon bon na opesa bande kolanga na linga ndenge lelo na sala émission na lobi na tangi de konanga oza na peni muke na linga to pesa ngo surnom moko boye parce que à la longue peut-être ko za la sanctionner nga sikoyo na lobate na pesa ngo te vraiment pour que na yebi ke bino boza fidèle na yebi ke boza ebele ba abonné na biso na ba commentaire na bino après émission oyo bokomelanga kombo oyo bolingi to pesa. Comment ni to bandobe so pe to bandobe nga ba peni na bino ba ya Jacques so pe to bandobe nga ba ya Jean so pe bandobe nga ba Trésor so pe to bandobe nga Patrick bino bo pesa biso wana nde na ba commentaire wana nde na ressentir que te bolingi pena la fille du maréchal bolingi pe bondimi pe bo salela ba conseil ya fille du maréchal. Et ça n'a pas de problème te maman yo pe oyo papa azana
peni ya mukie maman na ngai lelo astuce nazo pesa soki oyebi ke mobali na azaka facilement lésé soki oyebi peut-être likamo défaut ne moko boye et baby si meurt na ye et baby parce que ça ba tout soso o pesi reproche reproche aza spontané azo luka changer mbangu ouais aza na sans foutiste mais ana mutu musu bongo akoti souci e muso mona comme opimelo su nzoto aotaka akomona nga mukie akomona nga na kokite te papa te mama na ngai na stiso na opesa yo so moni koza na papa azaka bongo koloba na ote kande na ola kisao ndo bando sala ye o sala yango te papa leo na posa na salo boy parce que ba ministre pesa kana posa ya massage leo na vraiment okende nango nanu na bongo parce que libale la stratégie tango bali et comme des compétitions mikolo nyonso ce qu'on gagne non yebiso be mama so bénéficier na conseil yote et que mutu mususu ndi na loba boy ayo ke on libanda jour ozo papa na yebiso mama eza somo yo kanti peut-être ozonga te yango na herbe oyo kanga boyo kangai bozui papier bozui moi carnet bozui moi stylo bozui téléphone oh comment parce que la fille du maréchal parle. La fille du maréchal, on peut savoir ba richesse moko angaye. Ba richesse moko o e fan di sakamabala qui s'ezara na ote. Ote nga mama biso tumbela nga makasa moko boye, mama biso pesa nga mai moko boye. Qui s'ezate qui sikutu epolaka. Qui c'est na ote. Koyeba musala, koza na expérience ya makamoko boye eleki nyonso. Parce que boningwa kisi pe e umela na ngote menga na biso ke ba mama na biso o ba fana ba bala o ba boti biso ba comme ba koko peut-être ba yebaka kisi te ezaka na ngokaka comme le dit les blancs les recettes du grand-mère ngana yela mno ba recette ya ba grand-mère donc c'est comme ça papa na ngai je répète papa na nga oyo ozala penya muki. Tu n'as pas à te déranger maman oyo boy papa o po na ngo ya muki. Je te dis, maman, tu vas regretter de papa au talanga boy. Parce que papa, tu vas benga, c'est parce que Azala qui a besoin de solution. Azala qui a besoin de solution. Là, sans plus tarder, Nazo Pesabino ba produit ou ezali vraiment approprié pour que les lots, papa ou Azam mouké, sauf qu'Azana pour ça, peut-être il y a ba position, on a ébissé, on a été complexe, il faut l'ongwa. Il faut qu'on a comme ça on kakamunene il faut comme ça on moulai na on peut sabino astuce moko awa nazana beurre de karité il faut que luka beurre de karité ou eza purement beurre de karité parce que beurre de karité eza un produit mon te basali on na maison moko boye koti na machine et batiango ba produit chimique batiango soki banini beurre de karité azakaka beurre de karité il faut azala pur. Attention on a pensé na boy na ngao okena ke somba beurre de karité mon boba taki ngo soki nini ngona nini soki ba produit chimique nini o lo ba ote la fille du maréchal okosa yinga na kosiote siko vrai beurre de karité ba e ba ngonde ni na solo beurre de karité zaka solo mabe non yoka solo mabe te ko indisposé ba tu me oyo kakete solo eza so mafuta te solo parfum te beurre de karité za so makasi beurre de karité couleur nango yango beurre de karité za moi jaunâtre moko moé moi pâle non beurre de karité eza kaboé attention so ba na mon comme so ba te kelanga beurre de karité moko boé très jaune lokwa mafuta to pakolaka beurre de karité on a qui jaune makasi et puis ezaki na mafuta mo ezote pa likolo boye ba bien open solo et le côté maman beurre de karité za kaboui et puis beurre de karité on remonte ngo partout au baoteka mais il faut ça la siko attention ba beurre de karité comment ngo belé ezali mais qualité pe ezalaka keba o ya kozwa quantité na place à qualité au baby sino openia papa to papa keba reçoit quantité na place à qualité au bébé si musala nyonso ngana olo bana bino boé pour être plus confiant et plus fiable ce qui boko linga falon maton de la fille du maréchal bosali commande pas falon maton de la fille du maréchal comme ça ngana on peut sabino ba beurre de karité il y a qualité on peut sabino ba beurre de karité oeza pur parce que ngana dans la fournisseur nanga oazo fournir nga ba beurre de karité pur o yemoko asalaka
Donc, si vous avez besoin de beurre de karité, il y a qualité à bien. Vous contactez la fille du maréchal Falan Matondo avec mon numéro. Au bon moment, vraiment, vous avez déçu. Vous avez beurre de karité, vous avez une solution bio. Solution naturelle bako sauter oh pakola ninyo et puis ba kisu ezaka o mela o mela tim ko mususu mona penye lembi e ko sauter maté pour nini na meli ba kisi bi mela ba kisu ana ezaka na ba conséquences ngo za ba inconvénients nango et puis ezana bato baza approprié ba mela kango yo zana mona mukie ozana un jeune garçon aux jeunes filles, aux opérations mobile, nous qui c'est bon. Aux jeunes garçons, oh t'es une endurance. Et ça, ils sont des produits naturels. Ils ont des laxabino, des produits naturels du jour au jour. Tous en a beurre de karité na biso. Avant là, comme on a pratiqué beurre de karité. Ce qui peut-être aux à mesure, il y a cause beurre de karité té. Nanda kuna biso wana nazo aider bateau peut-être baza misika mais so ozape musika hein Falan Matondo atana agence à offre télé yo beurre de karité mais peut-être muto aza peut-être na moyen té par exemple so vous a beurre de karité té so vous a beurre otoliaka beurre na yo ezala salé ezala non salé mais de préférence ezala non salé pour na acide wana poso na biso mi poso ya biso ya seza ya base za mibali c'est très fragile. Eza vraiment fragile. Donc aux huiles beurre au toliaka, aux huiles moi cuillère moko ya café. Aux huile d'olive. Beurre au toliaka on a il faut au nini comment dirais-je au tiango na moto ko tiango na micro-ondes té moto na micro-ondes c'est différent et perdre qualité na ngo ya beurre au té na moto et comme le quoi huile mafuta aux huile d'olive ba huile d'olive tozanga ngo té na bandaku aux huile d'olive na yo au té na kati ya beurre au sali mélange na musapi. Et on mélange dans Moussapi Siko et on appelle sur déjà deux solutions naturelles. Dans deux solutions naturelles, on a ce qu'on a là qui sait comment est-ce que il faut commencer en gros. Comment il faut commencer vraiment na botamboli nangai kolukananga na zui tenter il fallait démontrer binongo soit na bitabe soit na concombre na zui concombre té. Dès na zui concombre té nazo la kisabino comment masser ça na bouteille nazo bomba combo parce que nazo nanga ata 100 francs té natango déjà na position au comprendre déjà position nini yo banda commencer yango sikoyo beurre de karité p kaka lokola beurre de karité okosa nini oko chauffer yango otina e comme penza mafuta na minute comme nazana tenter na kene ko chauffer na parce que attention na chauffer yango na tanyo son na lobi olinga ki kangama et puis on a pesé le parmi les qualités au koyebela beurre de karité so ozio attendez les aboué kana kati mnazuma ya moto na tiango na kati ya moto boy tina bimisaka e fandi ka kezo comme malili déjà et comme makasi kangami nango c'est un véritable beurre de karité à qualité bengangai ozala wapi même na fret to freteleo pour que ozoa beurre de karité na yo ya qualité ya malamu voilà comme na fondre beurre de karité té le beurre de karité n'est pas fondu dans la chose seulement positionne ni au banda kozwa pour au masser soit maman banda ko masser yo oza na position ya ko fanda de préférence parce que na position ya ko fanda déjà peni nous en position déjà ya kola la boy et maintenant là au kozwa au bandi déjà au bandango déjà partir à C au bandi déjà na C ozo mata ozo sakabo ozo sala boy ko kitama boko na oboete parce que ozo sala vraiment ozo sala boy mais ezate ya ko fina makasi parce que ça pour ce moko très fragile ngana yo to yebi ozo sala mais maman soza na manzaka ya milai lokwa yanga boy il faut sala très attention tant ozo masser papa parce que papa mususu ndé na oti koloba ko linga na été peut-être oyebiseki eza muke yo kaka stratégiquement papa na lingina masser yo na tala ki émission moko boye que non ezana ba muscle wana on peut soska stratégie ya ezana ba muscle il faut ko masakango po ezala kaka bien
pour les mbaté tu as mukolo comme mukolo ou les mbaté parce que ndé ça wana pe beurre de karité en réalité ils ont ba vertu et belé ils ont la vitamine pour la peau donc et ça la monica ndé na ça la boue na osala boui eza chaque fois osala bongo et puis kosala ngo na ndenge makasi te ofina makasi soki ndeni nayebi ke ba papa tango bando sala boui makambo pe kosala manango mais problème te yo kobanga te yo continuer kaka continuer no kaka et puis peut-être sozo sala ngo oyo kasoni sala ka na salle de bain kosala chambre peut-être papa ko kanisa maman ko kanisa oza ko se masturber donc ozo kende nango malembe il faut okende nango ka liboso wana penza na kosiote na munene na mulai ekoya na munene na mulai ekoya wana ka na produit musute na peso ka beurre de karité soko za beurre de karité te ozu beurre tolé la ramapa ozu yango oyanduli yango et s'effondre et comme huile penza roi huile au sangisi na huile d'olive au mélanger na maboko apo pas cola pena suffisamment papa maman ndeko j'espère boyo kinga mais sikoyo ndenge tolobaka peut-être bokolo te biloko naturel ezaka nango na kir te ezaka nango na dose te beurre de karité pe on reçoit 1 cuillerée à soupe beurre de karité on reçoit 1 cuillerée à soupe pour la beurre otolia on reçoit 1 cuillerée à café au sangisi na huile d'olive fait 1 cuillerée à soupe mais pour la beurre de karité on reçoit 1 cuillerée à soupe 1 cuillerée à soupe wana massage na yo obando salango tongo midi pourquoi wana so peut-être oza muta musalo salaka et ko za nango problème d'inconvénient ezate papa ata soko sali kir na yo ya tongo avant chocolat et puis na pourquoi avant chocolat pour la soit avant olala osala tongo pourquoi 6 minutes pendant 6 minutes oza na massage na yo wana kaka 6 minutes aux massé au regretter te vraiment aux papa belé na bi ke boko benganga boko remercier nga surtout na beurre de karité à qualité na répéter ce que lingi beurre de karité à qualité osomba bisomba somba te mafuta mususu te osomba mafuta ngombe pamba ba biso beurre de karité za kapembe te beurre de karité à kapembe te et puis on ko sabon sala pendant 6 minutes. Pendant 6 minutes, wana osali nango kaka tout au plus 2 semaines. Vraiment déjà la semaine à liboso moko au moins un résultat et puis comment on a poso na ndenge kokoma. Pour monsieur Zaka, c'est que c'est en érection te pour ce comme le roi ya bakoko. Yo moko komona comment est-ce que poso na yo e kokoma banda penza banana c'est tilikolo. Mais ça là avec beaucoup de délicatesse. Pour ozokate parce que ils a très fragile pour ce côté kuna ils a vraiment fragile hein quand on est na koloba papa na ngai na ye pona sunga yo mama oyo kimaki papa yo po penye za mukie na yebisu yo soki osali mbangu te na minute na zolo bandeka papa déjà moni beurre de karité et surtout beurre de karité à Fallon Maton de la fille du maréchal soki ça ka commande nango mesiliti mama o akokota kuna ko kolongole susu donc on bien na été et que ça impossible pratiquement impossible parce que ngana yebi na yebi c'est ça c'est comme ça que ça marche bako sauter na ambition soko tenga tembe tu peux faire des recherches sur internet sur wapi bako yebisa yo que solution il y a comment on appelle il y a intervention chirurgicale et ça ben inconvénient il y a même des sites où bazo koma ke babi ezakate parce que ba boina ba ngambo et comme amoni n'était sur botambo non mais quelle expérience je te dis de konanga libala to lambaka to zaka kitoko to yamaka ba famille suka aka na chambre cuisine interne yaya papa nanga j'espère que aujourd'hui leçon j'espère que aujourd'hui ba astuce j'espère que aujourd'hui solution na problème na yo bande comme sous pe bazaki yango na lobi boko makaka kana ba commentaire na bino boko melangai ba biloko ezo déranger bino mamuni ezo préoccuper bino et puis bozala ebele ya ko partager pour na ko sunga bande comme misusu bazana kati ba ignorance bo sunga bango
Bo sunga bandeko azana ignorance pour que bango pe ba koma na esiko bino bokomi bazwa ba solution mama bana bango efanda ba divorce esi là parce que ba divorce musu zo sala malelo mobali alingi libanda mais moi c'est par exemple pe alingi libanda et comme batu na boye akokana olobate parce que makamunyo so ya cuisine interne efanda te. Mais déjà on a ba solution boye yo moko ato signaler papa te kandi na otolo bana o sali maramo bona ndenge na et aussi maman tu es bien et qui est vraiment très bien. Voilà, encore toujours derrière les temps vraiment il y a le banabino ezaka et belé makasi parce que na lela na ngabino makasi donc Fallon Maton de la fille du maréchal aime vraiment tout le monde vous nos abonnés, je vous aime beaucoup, je vous love. Et puis, bah, on va s'abonner, t'es beau partager les bangos, bah s'abonner, écrivez-moi, dites-moi. Ce qui me bien même, beau baraté, Fallon Maton dans la dispo, na yambra téléphone, na numéro na ngamoko. Vous m'appelez, na oyamba bino, na ko répondre bino. Ce qui peut avoir besoin que non, on appelle ça aux solutions, na paix si papa oh na téléphone na paix ça. Si on a besoin te, qui si moko boye, na zo yoka boye, na zo sala boye, na otinda, so ila musika na otinda, so za zo na ya otika. Fallon Maton c'est charata. Femme atondo kotaka na bazamba. Femme atondo azana ka pour ça nos plaisirs. Ko pesa no ba solution na ba problème na no pe ko bongi sama solo mabala ya mo cuisine internet. Bijou tawaba, moi simoko la femme fidèle collègue même Winnie Mandela talaraye. Talaraye. Vraiment, là, je dis un grand merci, un très très grand merci et des gros coucou. Comme ma meilleure facilité, Toko Timbula Sika, Yangon appelle Chiranton, et Melibino, Makamba Sika, Lambula Sika quoi, sexe et pratique. Voilà, je vous dis un grand merci à mon boss, le docteur Chirac. Moutoumoko bien, et n'a pas limba, n'a pas mais la tambondo. Ouais, Moutoumoko très bien. Alors Moutoumoko bien, Moutoumoko bien. Maka sentiment mais pas nzambé. Je dis aussi un grand merci à Francie Image, Francie vraiment un grand merci à toi. L'euro dans l'ombre de coucou, de meilleurs vœux et mobile à moi sinae quoi, mobile à moi sinae le nouveau marié. Lingane bon côté mais que ça bien à ça quoi. J'ai dit aussi un grand coucou à la famille Madilou, Tite Madilou, Yann Madilou. Je dis un grand merci à Julia Kabasele. Voilà, je dis un grand merci à toute la famille Kabasele, famille Kabasele, famille Kabasele, c'est ici que nous sommes chez lui, chez le feu musicien Pépé Calais. Je dis un grand merci à sa famille. Et un grand merci à ma famille, la famille Matondo, un grand merci parce que vous me soutenez. Vous avez parmi abonnés belé à Shiraton TV. J'ai dit un grand coucou, des meilleurs vœux na Tite Madilou, Yann Madilou, Vinciane Madilou. J'ai dit un grand merci à tout le monde, tous ceux qui nous suivent maintenant. Jonathan Tawaba, je te salue et je dis au revoir et à la prochaine.